Bande Kobatali, Bozali Ebele na Kolanda Biso na Sentinel TV. Izali ngonga oyo bolandaka mateya ya tongo to petit déjeuner oyo tolobaka kolala kolamuka eza bitidi te. Ezali émission animée par les messagers de la bonne nouvelle, Proverbe 30-30, les pasteurs de la diaspora. Merci na bandeko nyonso surtout oyo bazobenga. Merci na bapel na bino. Nayebisaki bino ke naza lisusu ata na contact ya motu moko te parce que batindelaki nga virus ebebisi nyonso WhatsApp, Viber pe naza lisusu ata na contact moko te. Soki moto azali moninga na nga oyo ayebi ke naza pasteur na ye aza mondimi ya na moisson mondiale, mondimi ya Sentinel TV, partenaire wherever, benga ngai parce que naza so ata na numéro ya motu moko te. Pe soki moto olingi kobenga ngai na WhatsApp, benga ngai na 00 44 79 400 86 278 ekozala malamu parce que phone wana mosusu il faut baflashe yango eza ya kobeba tozwaki attaque tozwaka baattaque na butu na moi nyonso tu mpona mosala oyo tozosala ata eloko moko kopekisa biso tosalela nzambe te. Alors na ntongo na lelo toyebi ete toza na problème ya monene na Congo. Kabila il faut tokanga ye parce que c'est un criminel oyo azoboma bacongolais, a infiltré armée na biso, apesi batuti na bandeko ne barwandais batenie ya armée congolaise mpo babomaka bacongolais, balobaka bacongolais basoda ya Congo moto ezoboma bacongolais ou bamilisi ya nani ya kamwina sampo moto ezosala yango. Communauté internationale eyebi, mokili mobimba eyebi baje na ye, sikoyo etikali population bobima na masolo na ye ya bacor tokende na balabala tobenga na ye parce que badictateur basukaka ndenge wana toyebi ke komi na suka torate te. Avant nakota na mateya na biso ya lelo tozozwa 4 minutes ya témoignage oyo tolanda mpe tokozonga lisusu awa mpe tokolanda mateya na biso tolanda. Je m'appelle Céline, j'ai 24 ans, je viens juste de faire mes études en sciences politiques. J'habite à Paris, j'ai une grande maison, j'ai plein d'argent, j'ai un gars magnifique, j'ai plein d'amis. Bref, la vie de rêve, genre tous les week-ends en boîte parce que j'aime trop danser, parce que je suis bien tout de suite, tout le monde me dit que je suis belle. Bref, la vie idéale. Mais j'ai un problème. J'ai un gros problème. C'est ça mon problème. Parce qu'après les strass et les paillettes, quand je rentre chez moi, que j'enlève la perruque, plutôt ma prothèse, moi je le vois, j'ai très mal. Parce que je me dis que j'ai 24 ans, j'ai peut-être même pas fait le tiers de ma vie, et je suis condamnée à ça. Parce que je peux rien faire d'autre. Enfin, je peux pas me montrer comme ça, c'est pas possible. Sinon tout s'arrête. Pourquoi? Parce que je me suis tissée et encore tissée, parce que je voulais qu'on me dise toujours que j'étais belle et encore belle et de plus en plus belle. Je me suis fait toutes sortes de mèches qui me serraient la tête. Des mèches, des lourdes mèches, je faisais des coiffures, je tirais. Je me défrisais, je me suis peut-être défrisée une centaine de fois. Je me disais que ça allait s'arranger, donc j'achetais des crèmes, je dépensais de l'argent pour m'acheter la dernière crème, Dark and Lovely, Docteur Miracle, Botanica, de toutes sortes de crèmes pour arranger la situation. J'ai fait qu'aggraver la situation. Et aujourd'hui, je suis condamnée. Je suis condamnée à rester comme ça. J'ai pas le cancer, j'ai pas de leucémie. Pourquoi est-ce que je dois traîner ça tout le temps? Pourquoi? Je veux pas que ça vous arrive. C'est un truc que je souhaite même pas en Pyrénées. Alors faites attention à vos cheveux. Parce que ça peut être un délit. Voilà, donc la réalité de Solide, qui est certainement la réalité de millions de femmes noires qui sont dans le même chaos, dans la même souffrance. Hein. Donc nous avons initié une campagne, de la populace, encore une fois, c'est encore nous, une campagne contre les méfaits du tissage, du défrisage, des tresses et de tout ce qui a trait à la maltraitance du cheveu afro. Aujourd'hui, il faut que ça rentre dans les têtes, il faut que ça se comprenne. Il y a un problème, un sérieux problème.
Ouais, il y a un gros problème et ce qui, moi, me fait mal, c'est que personne n'en parle. Personne n'a tiré l'alarme pour dire que c'était plus possible, que c'est pas possible que 80 à 90% des femmes d'une communauté noire, là, euh, se cachent les cheveux, s'arrachent les cheveux, se font du mal avec des produits chimiques, avec des tractions répétées. C'est pas possible. Bah, je viens juste leur montrer, hein, voilà, les alopécies. Hein, malgré que ça fasse des mois que je sois devenue naturelle, j'ai toujours un problème pour faire pousser mes cheveux de devant à cause des tractions. C'est des problèmes de millions de femmes. Hein. C'est pas juste moi avec mon problème, mais son problème, c'est des millions de femmes, c'est nos mamans. Des fois, il y a des mamans, quand on voit leurs cheveux, mais ça donne envie de pleurer. C'est des enfants qui commencent les cheveux à 10 ans, 11 ans. C'est grave. On est clairement dans un déni. On est dans une souffrance. Un gros déni. Un gros déni. C'est-à-dire qu'on se dit, non, mais j'ai juste envie de changer de tête. Non, mais je fais ce que je veux. Oui, bien sûr, tu fais ce que tu veux. Là, tu fais ce que tu veux. Quand tu te caches la tête sous des tonnes de mèches, et quand tu te défrises, tu te brûles, tu te rends les cheveux tout plats, nous avons des cadavres de cheveux sur la tête. Ouais. C'est pas des cheveux, ce sont les cendres. C'est comme quand on brûle, ce qui reste, c'est ça. Et aujourd'hui, il faut qu'on arrête de faire semblant. Moi, en tout cas, je ne veux plus faire semblant. Quitte à brusquer ou blesser ou piquer ou énerver les gens, moi, je suis pas là pour faire plaisir. Ma cause, mon militantisme, mon engagement pour la cause afro, c'est pas le sourire ou le boost, un boost. Oh, je te booste, non. C'est pas pour ça que je le fais. Parce que demain, quand on aura une ribambelle de petites filles qui seront comme Naomi Campbell avec des rangées de déserts capillaires, moi, j'ai pas envie d'être là et d'avoir dit que je n'ai rien fait. Je vais me battre jusqu'à ce que ça passe. Si on peut le faire passer dans les écoles, si on peut le faire passer dans les pharmacies, on va le faire. On n'est pas là, c'est que le début de la campagne. Merci. Bouti Kolanda, Masolo, Nenge Tambola. Salut, je m'appelle Céline, j'ai 24 ans, je viens juste de terminer. Bouti Kolanda, moi, dans la biso, il y a moi aussi, à 24 ans, à l'objet, sous qui nous sommes dans mon écueil, les couleurs ont ça là défrisage, ça là défrisage, côté à plante et tout et tout et tout et tout. Nous sommes dans un esprit, il y a Jézabel. Et pourquoi bana na biso, baleki na biso, basi na biso, ndenge alobi basi ya banoir nyonso bazobomba suki na bango. Soko bimi na balabala, okomona mindele bazoluka bakoma lokola banoir baza complexé, bazolinga bakoma lokola mindele. Mwana aza na 13 ans, 12 ans, bani kotia ba fond de teint abomi, ba chair to nini elongine mobimba, ale fond de teint longoli chair nyonso tout. Et l'air a 33 ans, a commis la beteli kake moya bimasusu libande zate, a commis ka muta bimagana ba feti ya butu, na sima bokomo loba, noko muta lokie, tata mosi muta lokie, nzoka bozali animé par l'esprit de Jézabel. Et l'esprit de Jézabel, banani bato liboso, ba kotisi makambo yo mingi, ezali basi ya ba pasteur, ba yembi, ba dirigeante. En tout cas, bon limbisanga, différence ezaka ngai na ba pasteur mususu yali parce que ngai na vivaka parole en Nzambe na kendaka côté Nzambe alingi ba mususu ba flatteur et ngai le na teyaka na yaka pona ko sauver bato na yaka pona ko humilier te na yaka pona ko sekate na yaka pona ko finga te na yebisa bino na ko banda basi ya mokili. La femme la plus belle c'est la femme noire. Kende tanga na cantique des cantiques omona ndenge Salomon azokumisa noir. Pe lelo oyo mindele ba témoigner yango ba bimisi ba preuve que mutu ba koko ya mokili ba koko na biso bazaka ba noir. Donc ba toi mindele ba chinois ba poso muso baza décoloré couleur ya mokili couleur ya nzambe eza noir yango même l'air nzamba ye na mokili yesu azaki noir kende kotuna bato bakoyebisa yo sala ba enquête lelo oyo histoire eza kobata masute yesu azaki noir. Mais eloko nini esali ete basi ba indo bakomi ko boya kozala naturel. Même Bible zo ba naturel. Bien aimé, ngai soki nazalaki na 20 ans, nalobi na pona na bala mwasi na kobalaka mwasi naturel. Et na bana na ngai, na botika bana mibale par rapport à ba on adopté, na yebisa bango yelanga mwasi o aza naturel. Soka aza métisité a mundele. Soka aza mundele te aza noir. Koyelanga te mwasi azobima solo produit, koyelanga mwasi te azali Coca-Cola.
côté rouge, côté noir. Non, moi si fois à la naturelle. Et na ko sabino te ba maman. Basi na biso ya Afrique ba basi la plus belle. Ngai avant na ko ma pasteur, na ki gentleman, na ki producteur, na ki sapeur congolais, ba o bayebi nazalaki na goût ya basi naturel. Soki ezala métis. Soki bois noir. Nazali kozwa mélanger te. Alors na ko conseiller pe bino ba maman. Mutu moko ayebisa bino te, akosa bino te ke kozala mutu mwendo ezali sumu. Botala ndeko na biso mwasi Mbili Abel, l'air abandaka na tabule. Azalaka bois noir kitoko batu bakumisa ye. Banda tia produit histoire ne pesila. Mwasi Afrique, zala mwasi moindo. Zala na couleur non naturelle. Zala naturel. Ko bakisa biso le tozo kola. Tala ba coiffure basi oyo ya avant 90 bazaka na mo. Bazaka naturel. Bazako tia ba perika so ba ke feti. Mais soki feti te lundi à dimanche aza naturel. Akokanga suki na maboko. Bakangi na singa suki ya braza. Bakangi modèle. Tout et tout. Ezali ko sala bino kitoko. Pe babima ba miss bazaki toujours naturel. Mais lelo oyo à travers mondialisation. Mindele ba financer ba acteur, ba actrice, ba yembi, ba noir américaine, ba kotisi ba kisi wana po ba détourner bino, ba longola bino na culture na bino, bolongwa liboso ya nzambe. Lelo omona mwasi, nakosa bino te biloko botiaka na mitu, et comme ça bino lokola ba Vietcong, et comme ça bino lokola ba koko ba chinois, et comme ça bino lokola ba koko ya batu ba utaka Thaïlande. Oh, mwasi Afrique fois za na suki ne naturel. Soko okango okangi, soko fongoli, soko osala ngo nwani osali nwani, eko komiso naturel. Mais lelo, ezo biso, kene na l'église, otala elate, otala ba coiffure. En tout cas, boye bisangai, boka mwate, bozalaka na Sodome et Gomorrhe, boza ndenge moko na bata Sodome et Gomorrhe. Baye baka mo Christ wa solo, baye baka ndumba, na kindumba na ete, baye baka na rolata. Biso bana na biso tango tokolaki, biso tango tobandaki kokende na église okaki ba jeune, ba mama bazalaki kolata na pudeur. Okoti komona sous-vêtement mwasi te, okomona libumu mwasi te, okomona tolo na ye te, okomona pe nzoto ne dessiné te. Mais lelo oyo bozolela o ba pasteur bandoki, ba pasteur bazobima na basi bato, banani bazokende ko séduire ba pasteur wana. Ezabino. Est-ce que ça normal yo za chrétienne? Oza mwana na nzambe, ozo kende na église oza sexy. Botu na kende na dictionnaire kende ko tala sexy laxini. Soki deja o mwana mwasi, ozo look sexy. Ozali moyembi, ozali mwasi ya pasteur, ozalaka sexy, ozali deja animé n'esprit ya Jezabel. Ozali deja ndumba, ozali deja na milimo mabe, ezo semo délivrance. Tango ozo kende kutana na président de la République, tona roi ba ko imposer yo ndenge bolata. Alors lelo ezoka musanga basi bazo la chirurgie omona mwasi ake bako sala opération baba kise matama ba tsezolo ekoma songe baba kise mbebo baba kise ba fesse baba kise tolo to ba diminango chirurgie wana ebomisi basi ebele ebebisi pe basi ebele ezali culture na biso te. Maman moka benga nga mikolo utolela bi proverbe yo batu balandako makambo ya chirurgie ezobomisa batu bana basi mingi bakoti bandako bamsu bakufi bamsu nzoto ebebe poli bango likolo ya chirurgie omona zwi mbongo lia tongela mama ne ndako lia salisa bandeko na ye akoko dépenser 30 000 20 000 40 000 euros ba changer mbanga ba changer ba lèvre ba changer sima ba changer liboso tolo et dimanche pas que oyemba na église na ba pasteur na ba sa ba pasteur o bazo tika bino ndenge wana bino no stoboke na life nga nazali ne sengo mukola liboso na teya sur relatel ya mwasi na église na Manchester na perda plus de 30 sœurs o bazaki fidèle nanga o to banda na bango o to umela na bango le na teya sur relatel ya mwasi Mateo na ina teya lelo la moitié église ekenda pe bato bakoma kokima bamsu bayeko yebisa bamsu bayeko mona babi pasteur biso za na posa kozonga na église mais mateya na yo ndeza makasi mingi. Bien aimé, église eza ngate, église eza nkolo. Biso tozali na biso ba gérant. Nzamba pesi bino biso to gérer bino. Toko rendre compte na bandimi nyonso balandaki biso tosalaki na bango nini.
nga naza genre ya pasteur oyo akopéraka na bandimi te ke nalembisama te ya po ya bien aimé et puis na se généra te kokanisa te ke soki yo ye te nga nasambeli nga moko nga na perda non nga na obatela foi na nga yo mpe etali yo yango tokoma kotala bino oke église elateli na yo oke église position na yo oke église coiffure oza nango surtout bamama oyo batiaka barouge ya lèvre wana ekomi lokola rouge lokola tondolo rouge lokola ndenge couleur ya tricot na ngo ezali awa nzambe apambola mama fifi na germany t-shirt atindaki na papa na biso féroce mwasi nyonso tu oyo otiaka rouge ya lèvre eleke ekomi si yo lokola tondolo oza na problème sérieux fo luka na délivrance oya yo eza kindumba te mais eza kindoki moko fo leka na délivrance ki Jézabel ya na kati na parce que kotia rouge ya lèvre so omoni yango eza malamu mais pourquoi faut tia yango ekoma rouge ekoma ebele ozolinga koséduire nani et ntango ozokende église ese mobali obala ekoka te en tout cas mwasi nyonso tu oyo amonaka ke soki atie rouge ya lèvre ya moke kaka eza problème fo atia ebele nde baloba na lingala atebika awa luka délivrance oza na balemon koko na biso Pascaline Songo aza na Paris aloba oza na balemon ye abengaka bademon te aloba akele na balemon oza na légion ya bademon oyo ezotindika yo olata sexy olata nzoto na yo eza dessiné yo na mwasi ya ndumba ndenge moko mpe tu te prétends kokosambela alors mpo oyeba ko oza na bavantire paster no mpe akoloba eloko te mwasi ya paster mpe akoloba eloko te mpo na ye aa na posa ya nombre ya bato mais nombre wana bozomema bato wapi nombre wana bozomema bato wapi eza ndenge moko ndenge nga lere nalobaka o bato balobaka o nga nalobaka so nga nalobi bato balobi mais naza na kati ya parole bible ezoloba nini tokei na 1 Timothée 2 projecteur mais ezobeta ngai nayebi te so na kotanga bien de même aussi que les femmes vêtues d'une manière décente avec pudeur et modestie séparent non par de tresses ou d'or ou de perles ou de toilettes somptueuses, mais d'œuvres bonnes comme il a convient à des femmes qui font profession de piété. Que la femme s'instruise en silence avec une entière soumission. Je ne permets pas à la femme d'enseigner ni de prendre autorité sur l'homme, mais qu'elle demeure dans le silence, car Adam a été formé le premier, Ève ensuite, et ce n'est pas Adam qui a été séduit, c'est la femme qui s'est conduite et s'est rendue coupable de transgression. Awa kutu bazo rappeler bino naza contre makambo ya mwasi koteya te leo na olobela ngo te bazoloba mwasi le azoki en église azala descente avec pudeur mwasi azolata azala descente azala pudeur na Matthieu bible ezoloba mutu nyonso tu oyo azotala mwasi na miso asali ekobo mutu wana asali ekobo na mwasi sikoyo yebisanga mwasi nyonso tu oyo alati na ndenge ya sexy bato oyo azoleka na paster na bandimi na bancien oyo bazotala ye na miso ekobo osalisi bato boni ekobo donc elateli na yo na lieu public na église ezosalisa bato ekobo ebongo mutu ande mwana soki awuti koleka na église asali ekobo no na makanisi na ye ake na nzela asa apike crise akufi yo osali nini otindiki ye na lifelo elateli ya basi oyo balataka sexy bazali basi animé n'esprit ya Jézabel ezotindika bango basalisaka bato ekobo po te bato wana makanisi na bango ebeba balobi mwasi azala na modestie mwasi alata na pudeur relaxi nini pudeur relaxi te ozokende na église nzoto libanda sous-vêtement libanda tolo libanda osalisi nzoto osalisi chirurgie ozokende mpo bamona yo ke yo nde ozali ya kovimba yo nde ozali torse bomba yo nde ozali marchandise soki ndenge nini bino mo bobengaka soki ndenge nini soki ndenge nini e otie tala barouge à lèvre ndeko na nga bolandi témoignage ya ndeko mwana mwasi oyo aza na 24 ans asalaki batissage ya ndenge na ndenge lelo suki wana ebebi epuis suki oyo bino bozotia na motu ezali suki bokota kaka na google bobeta les cheveux du temple bokomonaki basuki oyo ya bameshe botiaka na motu to ezouta Brésil to ezouta na Inde ezali suki travaillé dédié au diable
bato ebele le bazotia suki wana motu bozozala envoûté bozokota en contact na monde des ténèbres bozokota en contact na bato bakufa. Or mwasi fo azala naturel kozala naturel elakisi ndenge babota yo naza contre olekisa rouge na tire te olekisi moko olekisi rouge à lèvre ata mbala moko osemakie na yo otie parfait na yo ozala kitoko. Mais soki otie annexe ozwi batissage wana ya biloko badedie na diable otie na motu yango ezoempêche bino boprogresse yango ezoempêche bino bozala bien yango mona olalaka na butu ozolota ndoto oza na bamari de nuit olalaka na butu ozolota ndoto oza na basimetiere olalaka na butu ozolota ndoto bademo bazobeta yo parceke na suki na yo ozokota monde contact na monde de ténèbres. Balobaka ke la nature vous enseigne botala basi ya mindele bazosepela kokóma lokola basi ya bato mwinu bazoluka baproduit bazoluka nyonso bakóma lokola basi ya bato mwinu me kokamwa basi oyo ya bato mwindu bakomi complexe balingi na bango kozala moto mwindu te balingi bakopie mindele. Biso toye po tokala tozokende kala mingi te tozonage ba 30e anniversaire okoka biso na poto banda toya poto mais ntango toyaka poto toyokuta baparisien fo azala jaune à banane jaune banane vraiment fo koma jaune lokola banane mais tozalaki bapaster te tokomprenaki ke biso na bakartier na biso nde tokola basi ya ndumba nde bato batiaka tioko mobali asolo akotia tioko te toboyaki koembrase loyenge wana lelo baninga na biso oyo na bakulutu baya poto avant biso na bato oyo toyaki kokuta na poto na baoyo wana onzela moko batiaka tioko lelo na bamoi bamonana na su te bakoma na bakasha pan awa bakoma kobimaka na butu abutu yango babima fo atia bafond de teint encore awa tokoti na ete moi ekitaka ntina 22 heures bokomi na problème mpo oyo obima fo ozela 23 heures or ambiance ya poto na ba 23 heures ambiance vraiment ezala su te eza na kini te okozala condamné ya kobimaka na butu mpo olingaki komitia tioko bato ebele bazala kotia tioko lelo bakoma na bakashe bakoma na bacouleur mibale mwasi ya solo mwasi azose respecte azalaka naturel soki ozotia tioko eloko ya liboso oza complexe ozokorrige nzambe mpe oza na esprit ya Jezabel peu importe mutu oyo liteya oyo ezwi nazoteya mpo bochange tala ndeko wana mwasi ndenge alobi akoma na baproblème suki nyonso to ekatani ye e na 24 ans moato aza na ndako aza na nyonso aza na mobali me aza na problème na motu na ye soki yo mpo oza na problème ya ndenge wana okokaka kozala naturel te il faut kaka otia baplante il faut kaka otia fond de teint faut kaka otia tioko faut kaka otia rouge à lèvres yebango oza déjà recruté na grande armée ya Jezabel. Alors ntango yesu akoya okotikala ata paster na bino akomisa yo moyembi ata paster na bino akomisa yo prophétesse ata paster na bino akomisa yo mama mokambi eza nango bien na muziki na bino ya bamama mokambi me mokolo yesu akoya okokota lola te parce que ozali korepresente yesu te parce que osi okoti na kotelemela liloba nzambe ozoloba ke mwasi fo azala naturel mwasi fo alata na ndenge pudeur mwasi fo azala na descente kozala descente elakisi ntango ozolata mutu kutu akomona ata forme elamba no te akodesine forme ya nzoto no te bamisusu ma soko aleki boye ozomona deja nzoto no omoni ye bolumbu me aye mpe na église baza mpe presse ya kotelema na miso ya bato bamisusu omona eza lokola bato ya mikuse toyeba maladi na bango balataka batalon ata olati no talon journée mobimbo odendi na yo ese leo okokenda kolala olamataka na mbeto na talon ozongaka mokuse leo okotaka na salle de bain nosokolo ozalaka na talon ozongaka mokuse donc ezali soni biso tobotamaki tozali na basuki age ekomi kopusa na suki ezokende jamais nakoki kokende meme place moko bayebisingaki oyo soki opesi 10 euro suki no ekokola no wana eza kokorige nzambe il faut na se contenter na ndenge nzambe azosalanga elakisi te ke soki suki elongwe bote esili non elakisi te ke soki otie tioko nde obakisi bote to bote elongwe soki otie tioko ozali bongo na emprise ya monde ya ténèbre ozali bongo na kati ya misala mabe ezosenga oleka na délivrance na asali mateya oyo
pour ba maman ebele ba benga kinga sœur mususu vraiment lelaki abi pasteur lobana no chirurgie oyo ba congolais ba komi ko sala ba mbongo ebele oli abongisa lopango na bango omona muta osala chirurgie lopango na bango clôture bukana omona muta osala chirurgie na ndako na bango ba na toilette bien te omona muta osala chirurgie mama na ye azo souffrir boza na poto awa boyebi mama malu akufa ebembene kenda Kinshasa te poani mama na boya ko ya mbembe wana abi banda kenda tinda te eloko te botindela nge ebembe moto alongo akala na kolele ndenge nini ngako nazoteka makala alors eza kotiola te ezali kopesa bino exemple zala naturel mobali ya solo mwasi ya solo azalaka naturel ase kontataka nde nzambe asala ye or ntango bino bozokende kosimba bisimbasimba ntango bino bozokende kokota bikotakota ntango bino bozokende kopakola bipakolapakola bozotelemela liloba na nzambe mpe bozwa problème na nzambe mpe na suka nango lole yali lifelo yali bato bele bakanisaka lisumu ezali kaka ekobo non bipakolapakola kobakisa eza kokorige nzambe alors na ntongo na lelo nalingaki vraiment kolobela bino sur première partie deuxième partie ya enseignement oyo kozala contente toi sepela ndenge nzambe asala yo omoni David abotama ru eza lokola ndundu soki David azalaki kotia tioko mokolo oyo prophète akei mpo akende kowendre na ndako ya Isaya bayebisaki ye mwana wana aza ru boimagine toi soki David atiaki tentire na motu soki David atiaki tioko prophétie elingaki korate ye mobali mosusu akoya kolinga yo te mpo koma tioko mobali mosusu azoluka bois noir yo olongwa bois noir osokoma pembe moye mobali akobalo eza te mobali mosusu azoluka mwasi naturel aboyi basi oyo bakutaka chere wana basi oyo chaque samedi fo azala na zando basomba biloko bakisa oyo azokute chere vie ekomi mpasi mobali azolinga mwasi moko asadaptaka na ndenge bible ezoloba alors soki yo ozotia batioko ya ndenge wana bakashi wana makambo nyonso tu mobali lere azotia yo litoyi azolinga yo akotala bi oyo deja aza kopakolaka rouge tioko ya banane boye epuis 20 ans près ozala ndeni nzoto no ekoma banduta elongi na ye ekoma bakashe mwasi aboye ekoma soni natambola na ye naza na couple moko nayebi bino mpe boyebi bakoma kotambola mobali liboso mwasi na nsima mpona nini mobali alingaka batambola nzema mona mwasi te mpo mwasi atiaka tioko na tembe ebakashe betabeta ye akoma meme na moi meme na butu ya mizipi mpona nini parceke loyenge asalaka akanisaki yeye akokoma lokola mindele bango moko bazokopie biso bato mwindu mindele bango moko bani bakoma bato mwindu me bino bato mwindo boni bokoma mindele bomonaki Michael Jackson ndenge asukaki botala foto ya Michael Jackson zolo ndenge ninga ekweya botala foto ya Michael Jackson bote azalaka nango lere azalaka moto mwindu mindele bakosi akomi mindele tala ndenge akomaki bien aimé mateya oyo ezali litio te ezali sonner d'alarme bato ebele bazokota en contact na monde de ténèbres bato ebele bazozwa blocage bazozwa badémon bazobebisa bomoi na bango mpo na bitiatia mpo na bipakola zala simple zala humble zala naturel basi ya Congo basi ya Afrique naturel na bino nde yango epesaka biso kitoko yango nde esepesaka mibali basi ebele botuli likolo ya bipakola likolo ya bibakisa surtout bao batiaka rouge à lèvres awa ngale nazalaki jeune garçon so namonika mwasi atie rouge à lèvres nakolinga kopusa pembeni te ndenge moko ti lelo mwasi oyo atiaka manzaka awa manzaka wana eza milimo ya mamiwa te eza milimo ya bademon ebangisanga même soki ozoya na église namoni yo na manzaka milai na kopusa pembeni te parce que nazomona deja oza na bademon ebele parce que mokolo oyo Adam babimisi ye libanda apesa banyama kombo soki azalaki na posa ya kozala na mwasi milai manzaka milai me azwaki girafe ou bien azwaki léopard ou bien azwaki lion me aboyaki girafe po ete manzaka neza milai yo mwana mwasi lelo mpe ekomi na bana na biso ya 11 mwana 11 tala manzaka milai tala verni mama mpo ozoyeba eloko moko tozotika ye mwana 11 abandi deja kotia bafond de teint mwana 11 tala basuki ebele boyoka ebakise basuki ebele ondire démon de Gadara mpo na nini kobebisa bana ndenge wana
mwana soki aza mwana moke kanga ye suki sala ye bameshe meshe eza nango problème te mpona basuki ya poto ya bana na biso na bamalili to etume kotia ye badefrisage kokende otia ye baplante yango ezobebisa baproblème bobongisa bana na biso baza na avenir monene molimo na nzambe eza na kati na bango mama oyo azotia barouge de lèvre yamba ezambe mama oyo azotia tioko pikapiko na kotia tioko ntango moi ekobima kobatamaka te kozipaka mpe eliputa te tambola bongo tomona na bakashe toyebaki ozalaki mwasi elombe en tout cas mate ya lelo ezalaki bongo mpona mutu moko azonga na nzela merci yesu mokonzi bonne journée